Après concert organisé jour moko avec Bina Fila kende to créer conférence de presse botuna biso ba question ba succès na ba question ba défaite tokosala. Yango moni ke ba concert esi ya le 20 Bina Fila ke le 24. Tozo na 4 jours. Bomitungisa te esika ezali, boyebi ke ngai na valorisaka bino toujours. Ngai toujours botuna ngai ba question mpo ozala ba réponse mpe ya kopesa bino. Par exemple moto oyo azala na maloba na monoko na ngai, nalingaka toujours kotravailler sans ba erreur mpo nini nayeba ndenge na korépondre bino. Yango na invité bino tout après ba concert tokozala ensemble wana bokotuna ngai ba question bolingi na kati ya conférence de presse na bino oyo bozosenga. Nakosenga mpe ke lelo bokosala conférence de presse ebima. Ezalaka te ke bosali conférence de presse elimwe. Tosali lelo lobi esali nini ebimi. Donc ngai komika bona ba journaliste tosali lelo lobi esali nini ebimi. Shalom, shalom, shalom. Merci beaucoup. Okay, shalom, shalom. Bonjour à tous, c'est votre humble serviteur Eli El Pro. Aujourd'hui, nous sommes là en plein aéroport international ya Côte Fever toye awa pona annonce tolobaki partout au sénateur aprometaki batutu ke tokozala awa le 5 na kati ya aéroport Fever mpo toya koyamba Bina Filet oyo lelo tomoni mokili mobimba ya Bina Filet eza awa. Artiste déjà kiti mais toza na ba frère oyo baza ba président ba délégation ya Wambo mpe eza awa eye mpona koyamba oyo babengi leader Bina Filet. Président, bonjour, bon après-midi. Yeah, bonjour. Oza bien? Ça va. Président, osali voyage outi mosika, okiti kaka lelo mpona mouvement na bino. En tout cas, ba merveille nini yango ye nango na kati ya Luanda? Bon, na moment oyo biso tolongwaki lobi na tongo, tokomi lelo. Toyei koyamba leader na biso monsieur Hugues Bina Filet, marteau piqueur. Bon, lokola orchestre eza na succès, esengaki mpenza ke biso mpe lokola kuna déjà tovibraka makasi, toza mpe ba garçon de disque. Esengi ke faut tokita délégation koto mpona koya koyamba monsieur Hugues Bina Filet. Na yango c'est que tokozala na bino ba temps oyo tunde leader aye, tokoparticiper na makambo tout etali leader, mais base na bino na Wambo okopesa mwa explication tout par rapport ba tutu bayeba pe idéologie ke Bina Filet à part Luanda aza pe déjà na ba province akotaka partout. Yeah, biso déjà na province déjà tozalaka déjà ba garçon de disque. Na nzembo ya Ben Willy les Gabonais tozalaka déjà na, tozalaka déjà na libanga place wana les amis Bina Filet Wambo. Donc na kati ya Wambo toza na San Pedro Cidade. Donc na San Pedro Cidade na soki komi kaka na Wambo lobi ke nazoluka président Chico, naoluka fondateur Amega de Nouade, ba oyebi soki te soki olingi ozwa bango okozwa bango na San Pedro awa les amis Bina Filet Wambo. Merci beaucoup président Chico, toza toujours na continuité tolobela pe pas confrère Amédée po ameka pe kotalisa oyo eza ba réalité. Mon frère, bonjour. Ya, bonjour. Santé pepele. Kitoko, kitoko. Amédée na yo kaka na sango mais lelo na ndenge aéroport po président ye. Boyaka se président ye. Te, oyo eza orchestre eza na succès. Hein? Biso mo pe toza na succès. Makambo ya pasa mokili. Nga alobaka makambo ya pasa ebandi ntango Bina Filet abimi, na banzela place awuta ntango akomi leader asala mouvement na ye makambo ya pasa mokili ebandi. Ke ba merveille tout obi mbe na ye président Amédée oloba tokosala makambo tout ndenge esengeli par rapport. Bon, nga na fondateur les amis Bina Filet Wambo mokolo likambo. Nga na fondateur naoki baoka président Chico alobaki. Bon, les amis Bina Filet Wambo eza pèse. Nalobaka les amis Bina Filet Wambo place président za place nga fondateur Amega de Noël de Naza to peser de 200 personnes pe. Biso mibale toza na pèse à 200 personnes. Yo peser 100 personnes nga na peser 100 personnes. Merci beaucoup les fondateurs, toza toujours na continuité. Oui, bonjour, toza toujours na continuité, toyesaki bino toza toujours pour na keya Bina Filet. Bon mona lelo toza wa na Grand Prêtre Guilhem Mondo Pentacle ya Luanda. Grand prêtre, bonjour, bon après-midi. Ah, bonjour, bonjour à toi aussi, monsieur. Bonjour. En tout cas, ça fait longtemps, hein, président. T'es dans un langage. Mais dans mon sous lelo par rapport à soi Gigando Messana, ben impression na ezande nini kana ne oyo to ucho za dana Bina Filet, mais sous na ne oyo Bina Filet aye lisusu na concert sous na mboka o na boka cité sous ya sénateur Paulo Todilo. Na remercier premièrement hein, producteur na biso Paulo Todilo, na remercier mingi pour ça meilleur producteur ya mboka oyo. Et puis na remercier toujours na bino pe ba chroniqueur nde bosala mosala ya malamu. Donc ba beta ba bambaka ba maka libanga na nzeta mbuma oyo, oyo etela quoi nde ba bambaka libanga. Donc aza numéro 1 ya génération na ye. Okopa aza quoi génération numéro 1 ya génération na ye. Eza La normal. production ya Luanda. Number 1. La génération na ye. Ouais. Aza numéro 1, premier Atlantique au deuxième Atlantique quoi zobeta. OK. Siko ba impression na yo kozala nde nini ndenge Bina Filet lisusu parce que tomonaki na biso leader ayaka mais dégué ya délégation oyo ye nayebi te boso motiver lisusu envers batu to nini parce que Baimpression oyo ya bina fili, makambo azosala ekomonekela biso etake yo président Guilem Mondo Pantacle, okopesa biso mwa badetail ya makambo eza profond ya bina fili. Eloko wana bakaka mokuse oyo ya Nzambe bakanga yango te, oyo ya Nzambe bakanga yango te. Ata osali ndenge nini, banzambe bakanga yango te. Guilem Mondo Pantacle obi ya Nzambe bakangaka te. Donc bina fili, toza wana na yo, tozocontinue na yo nde oye na mboka, tokosala mpe toujours baréalisation ya makambo ya bien avec le président na délégation. Mais délégation ya Guilhem Mondo Pantacle, nayebi te mwa quelques remerciements to motivation na bato oyo bazalaka toujours balandaka parole na yo, oyo bakomona susu bilili oyo monde entier na parole oyo kopesa mpona bato oyo mpe balandaka yo, mpo oza na bina file, mais oza mpe na bato so olobi mot d'ordre bayokaka, mpo toujours base ezala likolo. Na remercier bato nyonso bayawa. Premièrement, na remercier bango mingi na makasi ya Nzambe par rapport ya bina file nde tomoni bango awa. Et puis na remercier bato ya makasi ya mboka oyo, baaméricain baza wana, toza na bango, tozalaka na bango te. Mboka eza ya bango, ya mboka eza ya bango. Na remercier bango mingi, base Katewa, base Orange, San Paulo, donc ceinture ya Nzambe toujours. Donc na remercier bango nde batie makolo na bango awa. Merci beaucoup Guylaine Mondo Pantake. Toza na continuité. Docteur Jules Masanga, tala makambo bien, toza en pleine scène. Bonjour, toza toujours na continuité ya Café des Stars, toza awa devant ya Papi Sakata Lelo. Via Bimakala, mais Lelo na comprend été na bocacité ya bina filé. Grand frère, bonjour, na bon après-midi. Oui, merci, merci à vous. On est bimara susuti, mais tout le monde susu Lelo, on a susu t-shirt ya bina filé. Mais impression na ezani. Na wa drangeta. Ah, voilà ndrangeta, moi c'est Damous. Faut lata yango. Ondimi mpenza bamoni mpena grand prêtre lelo mpena alati bino. Ah, mpo na ye donc tobwaka bagants partout. Eloko nini esalaka yo ozala vraiment tout près ya bina filet, grand frère? Bon, mpo nalingaka ye nanu na hypocrisie te, nalingaka filet kende nakozala na ye, toza donc c'est ça, nakolingi na hypocrisie te. Donc aza pene yo ya kati, obanda na ye kuna depuis azalaka kote kuna? Topasse batemps ebele vraiment. Yo mpenza oza parmi bafondateur mpenza ya bina file na Lwanda. Ouais, justement, justement. Merci beaucoup. Toza na continuité ya Papi, tozolobisa mwa bato, totala kaka impression ya bato tu ndenge eza na continuité. Merci beaucoup, de bonnes choses ya Papi. Okay, merci, merci, merci. Merci beaucoup. Continuité ya Café des Stars, tolobaki bomona bato tu oyo bazalaka na bamusicien, bacamarade ya musicien, bato balesa bamusicien, bamelisa bamusicien, bomona da mwa quelque. Mais toza sikoyo na moment oyo na Gauthier Tubala Pulga, balobi tonton Cissé, couronne ya Lwanda. Gauthier, bonjour. Ouais, bonsoir. Kimia, Gauthier? Tokos. Namoni osusu lelo na kati ya aéroport ya Kwato Feve leader. Problème yango eza nini? Ozalaka na misère nyonso? Ah, bon, baza ba bureau na ngasi. Nela tous les ba musiciens ya Congo. Nela bon fort. Nga bulaki nde ozalaka na monde à part, mais namoni osi na mababi na file. Epi namoni na mosika na bi mpena tout before loba. Monde à part comment? Par rapport tomomonaka bato ebele bazalaka na Gauthier, bazalaka na Gauthier, bamusicien toyebi yebi, mais epa bina file vraiment tomonaki ondire impression wana ezalaka te. Okoma mpe na ye toyebi. Ah, bina file ayembelanga daya nzembo d'avance. Ayembelanga daya chanson, donc nga aza mese, nga aza moto ya moto nyonso tout, donc naza Oyo okotaka partout, apasse partout. Non, ouais, nga aza moto ya moto, nga mbongo, nga aza nga apesa l'art. Mais yo patron, patron nde aye koyamba bina file, aye na car na ye ya bien, ya sika, ya cher, toza mpenza liboso nango. Baimpression na yo eza nini na retour ya bina file? Po tozala ne susu akala mingi te na Lwanda, mais aye lisusu na bokasite ya sénateur Paulo Tutulu, le chief babi, moto asalaka makambo ya bien. Sikoyo baimpression na yo kozala nini par rapport à production oyo epa sénateur? Taka sénateur ve na biso lisusu, donc bord ezala kafu, donc taka omona deya biso na baéroport deya seke deya ebandele bord. Wenge bakolo mboka déjà, Gauthier tu banda ye boseke wenge tu na concert le 12 lobi mpe barbecue ezali, toyebi ke makambo ekozala mabe na mboka, Gauthier. Wenge ozoloba wana eza wenge ya micro te, ya bamusicien te, eza staff. Tolobela to na Lwanda, na Lwanda te, na Lwanda tolobelaka wenge deya, bato bayebi ke non, tolobela wenge mpenza ya wenge ya batuba ya bagier ya batutu ya staff, homme d'affaires. Homme d'affaires olobela baliaka la. Po toza wenge, biso toza staff wenge, po topesa kombo wana na sens ya bon chic, bon genre, d'accord? Toza wenge ya micro te, toza wenge ya musicien te, toza bato bato nyonso tout, ozo comprendre, yeah. Merci beaucoup Gauthier Touba, toza toujours na continuité. Tokoloba mpe lisusu mpo tolongwa toke susu royal, toyaki kolakisaka baki lelo par rapport toujours. Et, chers internautes, il est là. Avec Na filet na biso awa. À travers son dit oh, Bina Filet.